suis là, moi, Betty Massengou, en tout cas. Nous sommes en direct sur Libanga TV, notre chaîne YouTube. Abonnez-vous massivement et ainsi que Canal Futur News, notre page Facebook. Betty Massengou, la journaliste internationale. Hein, voilà. En tout cas, merci beaucoup. Salut partout où vous êtes. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez et à l'endroit où vous êtes. Hein. Voilà. Salutations aussi à notre frère, hein, notre Ndeko, hein, Patrick Nzenga. En tout cas, mon frère, salutations. Merci pour les images. Ainsi qu'à l'ingénieur Dava Moubama. En tout cas, aujourd'hui, je reçois mon frère de longtemps. Hein, donc, mon frère, en tout cas, mon confrère aussi. Bertin Njonga Mwana Nanzambe, Tom Bertin Njonga Mwana Nanzambe. Donc, il y a peut-être depuis Canal Futur Télévision. On a eu l'année 2007. Ah, en tout cas, tout banda na vraiment TV, bisika au penza Betty Massengou banda vraiment musala oyo ya média en tout cas. Je suis avec lui tourner un peu kolobi la makambo etali liwa ya Jani et puis ndenge bakunda qui azalaki vraiment sur place et puis ndenge ba veuve babi qui veuve comme ko wele lana na Kinshasa eloko moko tolobaka chose étonnante bato bazowelela qui veuve toyite pourquoi est-ce que ça pour na enveloppe pour bapesi to eza pour na nini akomeka un peu ko expliquer biso tokomeka un peu ko débattre ensemble sujet oyo na Bertin Njonga. Bonjour Bertin. Ah bonjour Betty Massengou, bonjour vraiment la bande nyonso oyo bazolanda biso puis mbote lisusu plus particulièrement na oncle Mbuta moni tango baobeta masolo ba TV faut toyeba ke bato bazalaka mo kala baza lelo bo bando comparer bato na internet te okuta na mutu na nini ozotindika mutu oyebite keba faut keba faut koyeba kusala kolandi la logique à masolo ndenge banda voilà donc la CPL mingi Betty Massengou ça fait très longtemps mais comme le Seigneur nous protège vraiment yango na lobaka motif ya ko glorifier yango wana voilà. En tout cas, merci beaucoup Bertin Njonga on a CP ma casque à mon émission. Au lever le remosa très important. Le quoi à internet en sangi sa biso nyonso. Ba ko motindika bato na loyenge. Motindika na loyenge. On a ce qu'on a comment on peut éviter pour pas tout so to Betty Massengou lobeli matanga janité to boni yote. En tout cas, Betty Massengou comment na moi makambo moko donc pour éviter kotindika na wana to sangana na kana bato bando teka pondu akoma pe journaliste na internet na bato azalaki na esoki nini donc yangwana tokoma mwa boy mais n'empêche to lobela ensemble na frère nanga o azalaki sur place amoni ndenge makambo elekeli en tout cas on est un peu oui biso Bertin Njonga Betty Massengou yebi lobby tango zoloba mambo tango toloba mambo kutindika na wana lobby na si tango nazobima ndeko moko atelemisinga a interviewer nga atuninga lobby na nyoso oyo omoni kuna eza ndeni na bi papa eloko ya kozanga koloba wana eza te po lobby bato tindikana donc ya aye alobi ono ba journaliste basali désordre na yebisi papa kolobaka bongo te faut kolobaka mo na place na yango ba journaliste basali désordre te yo moni journaliste asali désordre na wana ba onyo so banda o filmer wana ezaka bato ya internet oyo baza kutu na kombo ya ki journaliste te voilà lelo ekoma mutu nyonso soka za na caméra un journaliste. Vous avez la caméra, tu as un téléphone. Pour te comment filmer, ils sont sur téléphone. Voilà. Surtout quand on a assez na cyber, assez sa carte mon boy, laisser passer presse. L'homme de venir na Franck Esteman. Nazo ta lycée na bi Franck. Tala ba polo il a tami o presse o. Parce bango nyo so base équipe moko. Mais autant li ba polo eza o asali na maison na bango, ya coin. O musu asalisi na maison na bango so na nini na bango ya coin o musu siko bango nyonso laisser passer presse na tu na bi na nyonso wana yebisa ngo ezo officiel na bino ekoza na o na bi nyonso wana baza pirate o soki ezo officiel o mona ki bino nyonso bozwa même polo ya même inscription voilà alors donc désordre les ovo eza ebanda kala peza ko continuer lelo bango baye ko bebisa lisusu désordre ba wi ko bakisa désordre na usine nango ba epena usine désordre voilà en tout cas surtout internet c'est comme on a vitesse sous ya makasi par rapport à la télévision biso to za bato yo to sala na internet to sala pe na télévision mais to banda TV avant internet donc faut to pesa mo ba précision na po bande ko ba yesi ma ba meka un peu ko comprendre na mutu na bango mais to kotana na makambo etali lobi ndingo zala ki wana bato ba yaki belé ba comédien ba yaki vraiment ebelé mais bato ba lobi bazo comprendre comment matanga ya Jani
bato bazowolela kivevage mwasi abalaye oyo toyoka meme na baémission asalaka na poto maman Sylvie Faya soki Fayi plutôt maman Sylvie Fayi azowolela kivevage mao mpe lisusu azalaki comédienne azalaka mpe ti lelo comédienne oyo babota mpe na Jani bazalaka mpe mwasi na ye me bakabwana ye mpe azowolela kivevage sikoyo bamosusu balobi te tozongisela yango kivevage pa ya Labrine po akufaki na maboko ya Labrine na ndako ya Labrine kuna na poto mais Labrine na poto baboyaki même apusa na pembeni ya cercueil ya mobali na ye lere bazobimisa corps epo baobimisa na morgue po ya na Kinshasa babiloko mosusu omoni eza babiloko akolobaka te kotangaka neti makambo ya Labrine na makambo etali Jani oui soko oyoki lisolo original ya Jani Versace ndenge banda vivre na Labrine jour babengana Jani na ndako oyo apo ayaki kozwa ye donc mutu soki ayebi yango akotikala jamais koloba ono tozongisa kivevage epai ya Labrine mpo akufaki na maboko na sikoyo yebisanga ndenge toza na président moko ya nzoto mike boye oyo abundisaka biso na este boye ndenge ye aza boye basoda na biso bakufi kuna ono tozongisa ye mpo bakufi na frontière na ye est ce que eza na sens ndeko lisolo ya Jani jour bazobengana jour babengana ye na ndako wana nga nayoka yango avai akufa eza te ke oyo notanga akufi babengani ye Jani afandi libanda mwasi na kati ya palais na balcon apo aye abeti porte kokokokoko ayaka sola na Labrine ye azoyebisa Jani kende soko kokufa kende nalingi su yo apo fienza alobi te Labrine eza ngai nakofungola te apo nakofungola te akende ti apo azwi ndeko na ye moyen asala autrement eza te ye alobi abosana ordinateur soki na eloko moko boye nani abeleli nani Jani abeleli non pesanga ata ordinateur na nga nakopesa te ntango babandi kokende babima abimisi na ordinateur tala ordinateur yango oyo apanzamo sikoyo oyebisanga moto oyo kokabwana nini na badouleur ya lolenge wana ata kutu kozonga na yango mosusu kozonga na yango ezalaki ya mwa bamoto banini na ye mosusu kozanga place ya kokende donc abongo mpena bovandi mpe bovandi koraisonne babolamu ya bongo bozongiseli veva yango eza na sens te vevage bapesa mwasi na ye légitime oyo abalaki oyo bakendaki na ye nga naoloba mais mwasi wana bato babi pendant 16 ans est ce que atikalaki te kozwa mobali mosusu est ce que abalaki te oza na information sur ça est ce que abalaki selo bato mosusu bazoloba lokola ekomi mamba kowelela nde tozoloba bongo topesa point de vue lokola ekomi mamba kowelela mpo ata oyo ya makangu na ye ya théâtre wana elle n'était pas fidèle à Jani so tokei ata na Labrine toyoka abima abota libanda ti ndenge bakoma kosala démarche ke mwana aye nakóma na nkombo ya Jani mpo bana mibale ya liboso wana bazali na nkombo ya Jani ti ya troisième babanda kosala badémarche mpo akóma na nkombo ya Jani sikoyo mpo Jani moto abanda koketika bango na école donc na basanse wana babanda kobeta badémarche wana nyonso mpo ye mpa na ye alingaki aefase batrace nyonso ke mwana oyo babota ye libanda ezalaka nkombo ya Jani alors na bango nyonso wana soko otali moto azali fidèle aza te tolobaka ke Jani akufi azalaki na mwasi te mais soki tokei bamama bana bazali mais mwasi mpenza oyo afandi na ye aza te mwasi oyo afandi na ye aza te mais soki tokei lokola moto oyo lokola avocat en herbe et surtout ça mwasi na ye oyo officier de l'état civil acélébraki libala ndefu azala veuve bango nyonso base présenter bango nyonso mpe baza na badéfaut bango nyonso mpe baza na baqualité oyo Jani alingelaki eloko ezosauve kaka maman Sylvie célébration officier wana donc ndenge l'état donc asaki ma civil quoi donc eza reconnu na l'état pour bien un jour on a journaliste mais en même temps pe
futur avocat. Voilà. Et quoi, so tanga na on a campus donc on a vraiment droit donc ngapi na Orlando kalaté. Eh yo kutuma yelo soko ye ça bien sur makasi. Voilà, mais tu vois c'est un peu futur avocat. Ah waouh. Wana ça bien makasi. Mais ils ont les locaux moko Bertin Jonga. Ba oloba moi mingi. Est-ce que histoire ya Jani écoute qui kindo quitté pour pendant 16 ans fandi na poto mukanda te mwasi mbutu abenga no mabe akenda linga mobali musuba botine mwana me abondeli osusu bozongani oke kutu Belgique apo muninga na yo kutu obobeba na ki me atala ba mabete yo potala ba mabete oke pa na ye na Belgique mais ozongi liso écoute kindo quitté bon ozape frère osambela Tout la spiritualité. Tu vois que le bilango na ndenge wana que non les places spirituelles peut-être yé mon kazaki na ba problème spirituel o ibanda iko freiner que makambo na évoluer pour moni so landeli vie ya bato na bato ata bata théâtre ba sala ba théâtre wana ebili basimba ba moto mais tango yo koti na osimbi moto yeba ke bord wana ezolanda yo ti vie na yo mobimba ou se salir sans le savoir yango moni biso to interpeller ka bango to ibisa bango vous avez la liberté de jouer dans le bâtiment. Voilà. Oui, na yebi kala. Oh non, ni na idoluka, oh ni te. Oui. Azala nega simanzambe. Oui. Apesiye, merci. Apesiye te na zeli nzambe o sti ya kopesa. Amen. Donc même bateau bazala soki lelo zangi omoluka. Na nganga moko azala na ngingiri wana kindapi. Opona kende poto okenda kwanga. Siko tango ke poto ngo yo kasi poto ngo ebongela. C'est ça. Pourquoi c'est pour toi que bongela? Tu sais que José de Londres. Tant que José de Londres a raté pour toi ya Wera. Na ibisi José. Ah, mon cher. Lobi ya une émission lo bana batu ke okete. Abna okukate na okukate berte na okukate. Na ibisi mon cher. Tu vois comme ça ka fa na parler. Mon souci. Moi ni jour monte aya wasolo susa robeta raté beto yebi ndenge nini banzela ngo ezali. Lelo ta José de Londres ndeka kiputo. Ndenge akomi bongo foi moi okumisaka nzambe obi jour ata poto awera José ebisi ezala yete c'est ça ezala yete alors histoire wana mpona kokota ono ekoti spiritualité na kati il faut ko interroger même histoire est-ce que ye moko ayeba eloko te c'est ça après wana tambolaki pe ndenge nini pe après basango ozokutana bango bokokutana mwasi mosusu pe botutu na ye nyonso elati oyo komotambola na yango c'est ça botutu oyo azalaka na yango soki ya bisimbasimba na ye oyo ya misusu abotama na yango ya famille na ye okomotambola na yango okeboye simba te okeboye simba te andelo ya koya koloba keno labri na bana obloke ke azwa mokanda te mpo amoni soki ofandi na mwasi na poto mwasi aza na privilège nyonso surtout ndenge babotaki bango mibale mpe mwasi azalaki azwa mokanda aza bien placé depuis ye akozwa mokanda na nsima ya mwasi na bana na ye wana mpo ndenge bana okende kope kotika okocomprendre mpe likambo yango te akendaka ntina na classe kotika bana papa ya bana ye wana mais aopemele mokanda seke bondoki ezalaki wana toloba bango clair ata bondoki te mais labini naza na eloko na poche aza na eloko na poche la bine azana eloko na poche vraiment puta les bien azana eloko na poche comment ekosala ke bataille ebele oyo 16 ans pena mutavani na poto bakenda kotika bana babi abane kokenda prémature kuna mpasi bapesaka mokanda azokende funda préfecture plutôt aokenda bocomprendre parce que nao bulonka prémature na biso lokola kasi biso dosolanga na ndenge na biso surtout mwasi akobima premier ministre pour la première fois na histoire ya Congo esalama te en tout cas mais toyebisaki bango avec Fatima mbe échanger trop coup de chapeau vraiment on va négliger basi trop on négliger moi ça ba le moi ça tongaka mboka te nana yebisa bino ke moi ça tongaka te betima sengu tanga na yo loboko ata ministre ya média ya mwasi tanga na yo campus kuna na droit tanga na yo c'est ça donc ba le but il faut être une personne au hasard la tête bien faite et non la tête bien pleine net maman ana vraiment en tout cas to aza maman oyo donc azana mayele azana kitoko donc voilà nyonso esangani ndeto ando loba sikoyo na préfecture kuna na poto la brina doke nazo funda zo kosela jani makambo soki azwi mokanda akokima oya apa basi na ye balo na Kinshasa wa akosundola bana yango na pe mundele atanga tango ozokende ba préfecture wana
bakopesa omwa badele moko boye kende tosala observation ya dossier na bando osala baobservation bakobenga lisusu Labrine nde aza mieux placé mpona dossier ya ndeko oyo mpo ye tozomona aza na mokanda ye nazofanda na ye ntango akoya boye témoignage boye ye fo otala ye malamu mbo kote mosusu mpe ata okangi Labrine Ndoki mo otala mpe Jani Fay mpe azalaki na faute na ye osala émission mwasi nanga Sylvie Fay na kini kebabi série wana akabwanaki na Labrine yango asalaki émission wana po asalaki mpe na ano na mosala mais après nde kozo alongola so yo yebi ko osali mabe wana siko bando ozongela mutabungu ndenge c'est ça le problème yango loko siko tolobi ke makambo ya Jani mpe ekotaki spiritualité kotaki bondoki na kati oui voilà omoni kote wana opesa faute mpona nini po mwasi tanga azona na video oyo soki azwi mukanda abengisa Sylvie Fay na kini oyo bena soki azwi mukanda okimanga te bando osalaka so okeboye te fopesa nanu te po mikolo kutu baototale mutu nini boye on dirait mutu eza mwa bien bazokundane bajournaliste babi bipoza ba question ba chroniqueur oyo baobenga kutu ba chronifuati question wana mpona nini akendaki kotuna Jani mais ye tuni wana mutu oyo chroniqueur nini oyo azoloba eloko wana ayebi na ye ata na notion ata ya journalisme te na mutu na ye mutu abongo soki otuni ye question ovandaka wapi te bisika na bana ovanda batika lupanga no azoloba mamba bongo mutu atuni question bien mutu arépondre mpe na question vie privée ya mutu ezalaka obligatoire te voilà est-ce que ye azalaki na bambila na nsima ono soki orépondre te baokanga te okondani journaliste na ndeni tala Congo arefere eza ebele surtout na monde na biso médiatique oyo mambo namoni lobi ko désordre moko bato bazowelela mpona kofilme kotindika donc eloko ezanga bango kaka batindika corps ekoya chance kaka mpo corps baofilme yango soki ke baofilme corps te bakokwisa corps po otali niveau désordre basoi-disant bato babanda ofilme wana lobi non mawa plein voilà conseil nyokopesa na bacomédien mpo tooke na suka bacomédien conseil ya liboso liwa Jani te ya nanu bango liwa Jani te eza leçon bato mosusu balobi te Jani aza lokwa martyr ya poto ya bamibali nyonso banyokwamaka na poto kuna te martyr te base révolté martyr te nani pasteur nani oyo pasteur nani aza comédien mpe asalaka mpe mo d'émission trop te Daniel cité homme mosusu wana pasteur nani donc François de la foi non de la foi te François moko alobaka na Joël Tatou te alobaka trop na nini na sexaka trop na émission asalaka na mutombo facile te pasteur asalaka émission ka internet ok kombo lité akanda John voilà pasteur John akendaki poto emsu nazoloba mambo ye moka okamona na beteli mutu lisolo biso to ba Berthe Jonga te ba mambo wana pasteur John akepoto akomi ti na Ukraine tant akomi na Ukraine akale moyen avancé France to Belgique ezate momi moko bazala contact ono yo ndenge zaboye nini akoma chéri na ye momi wana ayebisi ye boya awa tindanga video ya mutakala na vraiment ye noka alingaka cede atinda na ye so ayo tuna mwa bakestion pa bato babi te komeka te aopublie soki kaka osala erreur mpe ndenge eza boya bando nyokola soki ondimi minyoko te apublie John atala alobi te vomie nazonga kini lelo aza na kisasa asalaka bémission te aolia te sikoyo yo bando okufa kuna kaka mpono ofandaka na Belgique kana nini Jani soki azonga kini aotonga nano ape akei poto bakanga yango te biso Berthe Jonga azoloba nanu nakenda poto te okokenda kaka nanu nakenda te mpe nakenda poto me akokenda kaka po bato mosusu ndenge nini baninga bazoya poto ese eza concours otoni tunanga nanu concours nini tunelanga bango vraiment est ce que ya concours ke onozo soko okevunga funa kende vraiment mokolo moto wana ata na ye donc voilà conseil okopesa bango po tokomi na suka merci beaucoup conseil nakopesa na baartiste comédien nyonso ya liboso nazopesa bino conseil lokola David jour atelemaka na cher azopesa conseil na mwana Salomon alobi et toi Salomon mon fils
connais le Dieu de ton père. Amen. Si tu le sers avec un cœur dévoué et une âme bien disposée, il va te servir aussi. Yes. Mais si tu t'éloignes de lui, il va s'éloigner de toi pour toujours. Voilà. David n'a pas sa mort en Italie. Si tu ne pas libéla. Bino bozozala. So ya ko bando raisonner masa no moko amati asali mo egagi moko boye mati yo bando luka nzela ya kota o kota pekaka o mato lobita nde bazoya ba mususu ba koti otala ka muto yo ndenga za boya uti prière ka po babetele maboko awo. Voilà. Et après 2 semaines, 3 semaines, 1 année, pe mane sili. Voilà. Banga nzambe to sapi mi beku ya ba théâtre banga pe to sapi respecter pe ba ene. Voilà. Ke o kendo la vie na mbangu comédien. Yango eza assurance à l'eau la terre. Voilà. Ils ont musala ne biso to sala oyo. Donc c'est ça comme conseil. Merci beaucoup Bertin Njonga, quelques salutations, ton numéro de contact pour en battre surtout ba benga Bertin Njonga. Olobi bo ndenge nini na éviter to comme na suka rapidement na tikelo quelques minutes. Vraiment merci beaucoup na yo Betima Sengu. Mais na to bandozo moi trop na émission hein. Et ça la bien chaque actualité to bandozo Bertin Njonga afin que OP s'appelle Maël na yo na bande konyoso balingara. Kitoko. Bertin Njonga balingara pe Betima Sengu. Kitoko. Mbote na bino nyonso nga na poto penati mikolo na suna muta opesa mbote te. Po ba mbote to pesa ka biso wa journaliste za mo profil mo boya kati wana. Mais o mona ke esimba te. Depuis on a opesa muto mbote ba mbote na ngene élection za na kin de loboko msu se konda. Mais aïe. En tout cas, la prochaine émission nous aurons ebe mutu wa esenga lobi. Ba Bertin Njonga, ba Ken Piana, baza ligne ya Zakari Baba. Qui wana vient biso. Moi des jours wana telemela petit moko boy. Ilunga wa zare pas faire wana telemela mo wana na yebisa bi. Yo petit yo. Yo finga Zakari Baba baso. Ke baba beta iveza klembata. Wana beta kiteza kina ngo ba panti. Nous aurons la prochaine émission. So beta kanga mo na lingana kindo na yo lela kendela ina yake ni le faire. To finga faire to coopérer bien. Ya mo mo ngo bumaki mo faire à suspendre mais na yo ki azongeli répétition. Lobi petit mo azo yebisanga na bo tanga komba ya mission. O azongeli répétition. Ngala tala so azongeli répétition na fâché. Merci Bertin Njonga. Et poto que n'était petit. C'était un plaisir d'être avec vous. En tout cas, vous comprenez Bertin Njonga, vraiment Sozanae, Orose Kolembi. Donc c'est la famille. Voilà la prochaine émission de Toko Tasiko débat wana. Donc merci beaucoup Messananae na Libanga TV to ndozanae en tout moment. Aza vraiment déconner à l'éloté depuis 2007. Na Canal Futur Télévision, Bisra Bertin Njonga dans l'émission na Betima Sengu ça l'émission mais bison so ndako moko Canal Futur Télévision chaîne Bimisa ba journaliste ebele. Et donc voilà. Merci beaucoup déjà, nous sommes à la fin. Conseil boyoki ba comédien. Donc botika bikota kota bisimba simba. Donc total la ka nzambe. Voilà. Petit massé, les antéka et bimisa ba journaliste ebele mais ils ont parmi ba chaîne. Ouais. Oye bandaka lokola ba TNT wa lelo. Bo ba chaîne no c'est zaki c'est wana zaika OK boy clé. OK antenne aboy clé. OK mais Canal Futur siko et yamba ba journaliste pas moni et ba journaliste mso ba talentier mais place à Rosala ezate. Donc yamba ba journaliste. Format ba journaliste ebele. Donc ba Laura tendance ba leka wana ba Yves Abdallah ba leka wana. Et donc ba Bertin Njonga ba leka ba Betima Sengu ba leka wana tala to sa tala mupiko so ndo tanga ba kombo. En tout cas émission aussi la T donc ba kombo bandaka ko leka. Donc voilà. Les to ratran mise mani, le temps c'est de l'argent. Merci beaucoup conseil boyo ki ba comédien et puis makamusu so na bomoto esimbate kotana nous na profondeur à mabondeli. Merci Patrick Nzenga, merci beaucoup à l'ingénieur Davmubama et bisous à ma maman chérie maman Katiba Kissa. Au revoir, à plus.